votre chaîne d'actualité et d'information. Merci à tous les fans et à vous, le fidèle téléspectateur. Pourquoi pas aussi à vous, les internautes. Je sais que vous êtes partout dans le monde entier en train de nous suivre en direct de Diana Tentative. Ça, c'est votre chaîne. Moi, je vous ai promis rien que la vérité. Pour aujourd'hui, je suis en direct d'une église Cresco. Nanakati Cresco. Pour nous repérer Sabino, témoignage oyo, je ne sais pas comment dire, mais non, c'est qu'on a yo ozo landabiso, yo o s'abonner dans notre Diana Tentative. Tu n'as qu'à s'abonner pour ne pas rater le témoignage et un modèle. Tu as dit que ton message na presque bakambunion, tout n'est sabino na pesa sabino ka ba vérité. Oh non, pesa sabino les témoignages vrais. Oh ba témoin bazali. Na bi que édifier ba to ebelo bosa pe na baka yango ou soit na baka mususu mais yango témoignage que ça la ke bokoma na robango nzambe bo baksa sous crainte de Dieu et donc impliqué baksa mana kondima na bino. Je suis en direct qu'il y a église Cresco na commune ya Kinshasa na avenue Songololo, c'est ça papa Hippolyte. Songololo ko témoignage ya papa Hippolyte cho azana gauche na ngai azala ki bongo accident eza na ba né leki. Mais ils ont passé peu mawa mais nzambe heureusement aza papa malamu papa boboto ati karabana été nde bozo mona yebo azana la bonne santé divine parce qu'il quand la bonne santé divine et bongi ka pona yemo ko nzambe. Je vais pas faire beaucoup de commentaires sur ça parce que lui-même il est là présent après sa biso ndenge nini témoignage en auto événement et salamakina tout monde a monné to grandeur ya nzambe parce que lelo ndanga azaboy azana bon moy akufate aza vivant. Papa Hippolyte, comment tu vas? Merci maman, na sepeli mingi pona mokolo lelo. Merci. Naza na bonne santé. Oui, ça se voit. To sambelaka aza nzambe. Témoignage nanga ezali vraiment très capital, eza ko édifier beaucoup plus. Basali ya nzambe, ba pasteur, ba ancien, ba diacre, ba chef à département. Pour pasteur peut comme belé c'est ça, il y a un témoignage dans les abonnés. Faux pasteur peut bazatale belé toye baté ou peut azar vrai ou peut azar faux. On a tourné papa José comme sousou. Papa José azar bazar droite nanga ya za témoin pour y avec un événement on y a papa Hippolyte nenge salamaki. Na habité na tourner habito sambela sikoyo wapi. Pour ba pasteur ngo ezoyeba na ngoti. OK koto gege OK koto yo oh ezoyeba na te franc-maçon donc bininga na makambo italien makambo nzambe. Peut-être témoignage à papa Hippolyte et que ça là que ba pasteur ebele bazonga na nzela. Oui, oya kolanda témoignage nanga penza na bosolo na bokebi aza vraiment na discernement kati na ye akozonga na nzela. OK, et ça qui comment alors? Bon, merci maman na ndengo pesinga liloba maman Diane la sepeli mingi vraiment témoignage oyo eumeli mingi batu mingi pe batu nanga ba question ba mi Hippolyte yo ko témoigner te na oyo nzamba sala kati na yo. Même chez moi à l'église Cresco na tikali ko témoigner te na zaro zoka ba invitation libanda bato ça témoignage ba vivre makamu na ngai o ba fi ba scène na ngai tozo kende na lombango nazali serviteur kat na église à Cresco. Cresco signifie Cresco Christ est compagnon. Sur Songololo 135 dans la commune de Kinshasa derrière stade Kamagnola. Otobenga lelo martyr. Otobenga martyr lelo. Témoignage de Nezali maudit celui qui fait l'œuvre de Dieu avec négligence. Ala ke la mamabe moto azosala mosala ya nzambe na bolembu. Yango na cause na ngai souffrance na monaki na makambo wana. Pour j'étais serviteur, je suis toujours serviteur jusqu'à présent. Aujourd'hui, je suis Nzambe. Alors, nazalai ko saela Nzambe. Na département intercession. Nzambe a pesinga grâce. C'est ici que profession ne bimaki ke Hippolyte tu es mon serviteur na pesio bâton intercession ya intercession na biso na Songololo awa. Ngana zwaki yango na négligence. Maman Diane, na négligé qui yango. Alors, tozala ki four moulin, na tozala ki équipe mobimba, na bande ko na musu bazana matadi komba li event to ki four moulin. Alors ngana sa yeko na se retirer na carte intercession passer na zoki moi likambo moko comment ko pesa nga moi 100 francs ba nyonyo surtout ya bien. Ozo musala toloba. Non, marché. Marché, moko songolo mpaka na niveau. On a ba kinto benga cop. Cop, ya mo ya bien.
ya mwana na tika négligé siko so na ye à l'époque là tozaki na mongita wana tokomi na te mais tozotonga awa tozaki na mongita soki na ye na expliquer bana poto mongita eza wapi mongita ezali salle oyo basalaki réunion ya oya na Mobutu. C'était en 1967, si je ne me trompe pas. C'était à 67 sur croisement Kabamba Bokassa, en face il y a commune à Kinshasa. Ok. C'était ça. Kassavou, plutôt, pardon. Place on est à la cimetière. Donc Kabamba, Kassavou. Ah, peut-être que nous avons prince Kassavou. Nous avons prince Kassavou, Makadam Kassavou. C'est-à-dire Reine Astrid. À l'époque, on appelle ça Reine Astrid. Maintenant, le 24 novembre. Bao bazana Kinshasa ba koli na commune Kinshasa ba yebi yango. Salo ezala kiwana. Soki ngana ye mama dia na kiso na ye na telemi na ngali banda. Wana pasteur Rafa zo te ya n'importe quel pasteur te ngana va na parce que nazana le kotro na ngana poche. Le kotro ezoloba. Ezoloba. Allez, na vandi na nga. Oka ba frère Ezalaki, Dieu parle tantôt manière d'une autre. Bah frère, mes frères politiques, ils ont mon intercession, ils ont tamboulé même papa Oyo. Papa José Papa José, il y a un zamo kambinanga intercession générale. Ils ont tamboulé bolunga bia, botikanga makene. Fur et à mesure, bat bazoloba. Fur et à mesure, bat bazoloba. Ngana kipaki ya monté. Alors, j'ai habité à Bandal. La banda les jours là tout ça qui priait butu mobima ngana mwasi na bana tout ça les priait butu mobima parce que bana bazala ikobela il fallait na mema bango na munganga na matete tout ça les prières sili tu adorer nzambe na tongwana na zubana na mwasi 4 enfants tu bimi tu juste transport to matete to comme na te ba consulter bango ba binanga non yo fozonga na pourquoi tout ce bana ba ke nozonga na pourquoi oya kozwa ba réponse nyo surtout na ba ordonnance nyo na tête l'église à Crisco et na hôpital à Crisco té hôpital mona matete na Mongo juste à côté marché ya nini ya Winza matete juste à côté marché ya Winza matete wana mbala moko to koma ki wana komia ba examen siko to zongi na biso to zui transport o ils ont même biso pongabi au lieu de vite de pongabi victoire pour ngana tika bango na victoire bango ba continuer na bango ngai na tika na zonga makamu na ngana ça déjà so na tika bango na victoire ba ke to na biso bientôt comme jusqu'à na pongabi na triomphal entre croisement triomphal Kassavou Sendui biso to Sendui chauffeur to yaki na amoni déjà camion munene uti triomphal izoya et qui t'a limité les autres qui t'a limité oui mbalmo ya bimi ko bima bimi a tuti biso c'était vers 11h pan pa mutu ke beti batono pan ou na bimi tant na bimi na ki au pourtant zaki fina makasi na zuba na ngana sangisi ba on a tala bon mwana moko ya on a combien de bana 4 donc Myriam, Moïse, Nathan, Katina, maman na bango. Matunga. Na zubango, na ye na bango, na kangisi bana nyoso na tibango sika bana bazoki ba pota ba nyoso tout. Sans le savoir ngana za na pota moko ya na blessure moko makasi. Na kangisi be ba mama mususu bazalaki wana mutu epanzana ki na me na courage nazalaki na bango na zubango na tibango. Tant on a un courage, je savais que c'était Dieu. Parce que na outaki na prière, nous avons dit que le komo salma na mwana nanga, dans tout cas, après ça nga courage wana. Na luka mo jeune fille nanga azate, jour une jeune fille nanga ya Kati, mutuka e matela ki na mutuka e matela ki e matela ki taxi biswana, mwana moko zo ganga na Kati. Maman, au moment où on a Kati azaki na 1 année 6 mois. Ozomona mbamo baki ba panzi mutuka ba bimisi mona mwana bima sain sauf azwa blessure te nini te ngai moko tant bazo sali na bengi kombi eye na kotisi bat na kombi na koti bat na kombi destination mama yim to komi na mama na kitisi bakaya maladi to kitisi bakaya maladi to na yo pozo kito zo mema na zo kitisa bakaya maladi na zo bien pona moni na sana blessure moko te na zo OK Ozomona to kotisi bango na pavillon 4 accident moko sali ba yebele wana accident ba kotisi pas ici na lobi na fatigue salinga na bina se reposer tant on a vandi car on a se reposer na ka posa masuba
benga suma sube ah mbalamo médecin directeur na otanga komboté c'était en 2006 médecin directeur à mama yema à l'époque ayembala moko tanga benga ah nabi ah nazuko suko tambola te abinanga la obukani basi donc wow c'est la papa Hippolyte au tombol ba malade bato ba blessé pardon au tomboli bana au sungo ba mama musuti ba na kati ya mutuka na kombi boketi mama yemu ya kotelema ozotambola naza kotambola naza nga normal nazo tambola nazata na trace moko te ya makila ya blessure nga na zoki OK bokoti okibokomi okitisi bango na kotisi bato ouais. Au moment où on a qui fatigue na lobi na vanda na se reposer moke parce que na qui fatigue na mamusa na sali bamu na vandi bonzo kande na qui posa masuba na meka na tema suba na zoko wasu te ngaki hôtel mapoki no pissé masuba pezo bima te mbamo juste mais aki médecin directeur mama moi qui par service à urologie azala qui présent à lobi mbala moko non côté le matin au bukani bassin na bukani bassin obukani bassin mbala moko batombolinga wana bameminga bakotianga na mbeto na pavillon 4 na subaka lisusu te depuis ce temps là na subaka lisusu j'étais vraiment souffrant donc na bukani bassin la mukaka te na lala aka na mbeto donc soko masube toninga na nzoto ekomi ballon bazwi seringue moni seringue bakotisinga awa na mutolo na sia mutolo na côté ya peni ya biso likolo ya peni na biso libala bakoti si seringue pa tiro koma na vesi al babandi ko benda babendi masuba wana yo ba douleur mais conséquence non il faut ka masuba wana ebi là tu criais au soga oui au moins la babimicité au moins au jour à pause au lali moi papa ba ikolongo na pavillon 4 batinga na pavillon 9 na salle 7 na salle 7 c'était tant on a na koti kuna na vandi comme nazalaki déjà isolé nazalaki isolé parce que docteur ya biso azalaki ko s'occuper kaka na salle 5 azako suka kana salle 5 salle wana kuna nazalaki lokola abandonné il faut ba chef ten wana ezaki na utanga kombo na bango ko basungaki nga mingi mama Landu na mama Agnès bango nde bazako zo docteur azokota na salle. Après tant que dans la salle, on a la pongi. La salle qui est là, monté, bazui libaya, moi triplex ou nene, bazui yango, batie na mbeto. Docteur, médecin directeur à l'obinanga, ou à ce qui parabiso na urologie, à l'obinanga, ndengo zawana, okotambola ka lisusu na vie na yo. On a habité docteur, ngai na kotambola. En tout cas, na fronta ki maloba na ye parce que je suis dans les seigneurs. Il y a ko lobate parce que nzamba kela ki mokilo na liloba. C'est ça. Nga kela ki on a liloba, nga pe na fronter liloba na ye, nga habité nga na kotambola. Bazunga baye na nga na salle na vai na salle 7 wana. Moment wana baye na nga na salle 7 wana pavillon 9. Après 2 jours après, bana ista ba sala accident moko na limité première rue baye na bango na salle wana donc nazalaki koteya ndenge na lali boy mais nazoteya je suis serviteur mais nateya nanu te mais nakomaki koteya na mama ye donc zali kaka intercesseur osukaka wana nasukaka mais siko koteya na nga normalement côté nega na la libo nazoteya batu na mama ye na oteya batu na mama ye docteur soka ya côté sali visite docteur alobi nanga moi je voyage nazo voyager nazo kende tourner na poto boy na bo yo kotika nanga bi docteur wana nga na prophétiser na bi docteur mukolo yo kozonga okuta le tombeau est vide okuta ngai na zate nga na zali banda. Là, c'est moi qui prophétise. Je suis docteur bongo. Docteur pas voyager na yebo kana nga nazako melaki cité nazalaika mutu moko na vandi boba salanga batenga sonde na subaka batenga. Oh melaki cité pour nani? Nazako melaki cité pour kisi ba pesenga zate nazana potate. Nazalaika bongo. Batenga ka sonde lo nazako zwa ba mai ba perfusion ba 0,5 yango nazako zwa pour fortifier nga. Mais si on a un bassin et un bongo, à part la planche. Tant qu'on a la place, docteur Alobaki Nanga, Kotam Dengola no bukani bassin. Kolala, Kotambola na yo, et dépend de na yo moko.
kotambola pe ya vie na yo te po tambola te so dépendre kaka na yo moko soko respecter bonheur mo ko tambola batiaki plâtre te nazalaki kaka kolala na salle baya mais c'est souffrant donc nzambe soko alobi afrappe yo eza pasi yango nazoteya bato témoignage oyo mama nzambe apambola yo na ndenge lelo nzambe asimbi yo mpo monanga témoignage nazoloba eleki donc lelo na 2014 ans pour lelo nzambe apesa grâce naleka na télévision bayokanga nazokoteya mingi baserviteur de Dieu. Si tu es serviteur de Dieu, quel que soit comment, oh, mokambi nanga alobi nanga yango na vandi na ban, pasteur alobaki nanga na vandi na ban, oh montel alobaki nanga yanga nazo nga serviteur ko sala eloko wana te. Na tutami na betili baku. Na betili baku. Appel na yo etali pasteur te. Appel no tant que serviteur aux la portier, protocole, intercesseur, nani na kati église. Appel no etali pasteur te, appel no za nzambe. Nzambe mutabenga na kati église nazo te ya yo lelo. Na souffrance on na moni na vie. Na passion na moni na yebite soki ozo sala œuvre ya nzambe na négligence oya yo na yebi conséquence na ngoti ezala uzana poto zala wapi na yebi conséquence na ngoti oyo ko yela yo nga oyo yelanga donc vraiment na mona ki suka mokili uzumu okomote na komi kote na kati ya mbeto hôpital alors côté na zoteya ba prière so na lali na butu do na mona ka moyen te maladie yesu makasi. Wasko banana mwasi bazalewa. Banana mwasi bazana pavillon 4. Bati bango na pavillon 4 na bazwa pansement. Bazwa pansement kuna na pavillon 4. Alors siko il faut ba bima hôpital muta ofuta mbongo azate. Chef moi azaki na pavillon 4 mais mutu akofuta mbongo ye wana lali na mbeto hôpital. Na ba sonde. Na ba sonde za kuna na ba sonde. Siko mna ofuta bobi misaka bango bakende. Na pesi nzambe merci na ko mwasi na bana babima ki bake na bango bafuta ta infanté on a continué ko vana na mama na souffrance on a continué ko vana na son wana na sali baya wana ndongo zo vanda on okende gauche te okende droite te ozaka ka boye so bani ba lesa yo batomboli o mutu batiele biloko kolia kaka bongo balingo mena mai kaka batomboli o mutu batio olingo sala sel batomboli o muke bazui pour bâtir na se au sali sel balongoli au pangusi kaka bongo kongo nyonso fait ko tona na poudre pour na koki mascara ba pota mo ezala mascara wana donc il faut ko éviter yango présent. Alors étant que serviteur tant on a lali na bukani bassin na lali na zolota kati nanga premier jour na loti bakanginga ba chaîne tinga ba chaîne batingi cartement nazomona bato mo balati pembe baye babandi ko finanga bassin babandi ko finanga batin nazoloba no likambo o nga na vivre na mbeto hôpital babandi ko finanga bassin soki na lamuki na tala bato bazati au moins la lisupongi nazolota bato bazo finanga bassin na lamuki na tongo na sambeli nazalaki ko kamba prier donc lamuka non faut boye baki ko lamuka neza kaka misu nde fongwami poko lamuka msaka to lamuki to telemi mais ko lamuka ni misu ka efongwami mais nzoto ya kolala wana mwana sisi na kambi prière kana position wana ici premier jour ngamuna kati na do nzamba zo réparer nga spirituellement nzamba zo réparer nga spirituellement na vandi. Deuxième jour, na lali na loti ba yeko longolanga na mbeto. Bazunga ba ko kotsanga na mai moko muni loko la fleuve. Bat moko ba ye bazu ba bonbon ba bonbon no ba sudaka nango ba voiture ba ajuster ba ça ba tolier ba bandi ko sudenga na nzoto kotoyo ba bandi ko sudenga koto ba sudenga so na sutuki ba to ba set nazana kachama. Le troisième, j'ai compris que non, nzambe yemo kwa zo sala musala kati na serviteur na. Tu vois, nzambe yemo ko sala musala. Alors na vandi boy, tozaki na sien na biso église ya na Hippolyte. Est-ce que ngai na lali na lotu ndoto nzambe bisinga, il faut ça la repentance, à frapper au pot sala ki au négliger musala na. Ngabi oui, na négliger musala intercession. Na négliger ki ya ça la repentance. Maman a ça la repentance sur place. Quand on a sali repentance et si on a dit amen, amen. Et si on a
na senti kati nanga kimia mais naza na mbeto hôpital miso etala aka likolo. Alors mikolo eleki nkotango eleki navandi naoki kati nanga eloko moko ezoyebisanga na litoi nanga fanda okovanda. Fanda okovanda na bangi. Deuxième jour naoki so kati nanga fanda okovanda. Fanda okovanda. Grand frère nanga akufa na déjà il est de César, que ton âme repose en paix. Nabisi ya Jean vandi sanga nami. Bamu abite okovanda tenga vandi sanga nami. Ko telemisa telemisinga avandi sanga na vandi neka to vandi ngano na vandi na mbeto hôpital. Maman moko infirmière à côté abi frère Hippolyte, maman pasteur, maman Koso. À côté de frère Hippolyte, yo, au fandi, mutua bukani basa vanda kate. Soko vandi sekoko telema. Ngatanga le bibongo na bangi, j'ai eu peur. N'habité quand fait zongi sanga na mbet, zongi sanga na fai na mbet, na zongi na mbet. Lobi na ngol susu, pa. Naoki voit mo que lobi na frère, vanda oko vanda, vanda oko vanda, et puis vanda telema oko telema. Même si grand frère, Vandisa, on a battu nous na salle babima na bango libanda, nga muka na tika na salle, na komi tentir goût ndire muta tia choko nzoka na tia na choko te. Ozopo na bimaka te na mona ka libanda te, mois de mois na mona ka libanda te. Pour ça combien de mois? Combien de mois na salle 3 ans hôpital. Yakolala na salle qui au moins 9 mois. 9 mois. Nakolala na ça au moins 9 mois. Après na umela kité mbala moko tango ya telemisinga mbala moko na telemi tan na telemi papa moko suis à pasteur as infirmier à côté frère au telemi en tout cas nzamba zo lokum na telemi na simbi le bina grand frère na simbanga il y a beaucoup de temps là aux tambola té aux comprendre beaucoup c'est temps aux tambola té pour boire le colozo bango bien passer aux zonga les choses na bois qui pas liboso na moi na ke ya siminga na boki ya mibale na ke na boki ya misatu na ke na bimi na porte bato nyonso baganga ki bagangi le tombo et vite message on a pesa ki docteur aga ke poto attends fa ke le poto yango na bazungu selga le tombo et vite na kompe ko vanda libanda na kompe ko vanda ba maman na ba o vandi na vandi de tala miracle nzamba sala mais wana ba sonde nazana ba sonde kaka nazaka na ba sonde la sala 3 ans na sonde maman Diane 3 ans na sonde corps étranger dans un corps donc sonde wana ce que bouché yo nanga nde tuzawa to ko vanda rati c'est les obima pour ozoluka masuba ezobima te donc il faut sceller bima donc il faut ça là donc il faut na kimamba donc sonde wana tala souffrance azala ki nango il faut dans 2 semaines dès dans un hôpital 2 semaines il faut changer la sonde. Il faut changer la sonde. Alors bah peu sur condition mbala moko tant na telemi wana docteur ayaki tant ayaki akina ku nazaki na douche na osukola tant akoti batu bazaki na kati ba bise babi atunu maladie akewa ba bise babi bagangi babi akosukola banu bagangi le tombo évite pour nazongi sala ke message na so yo kutanga te pe kutanga te kaka ndena lobaki ndenga akutanga na mbetu te akutinga na mbetu te akuti le tombo vide ndenge ba yako luka Yesu ba moni Yesu bakuti le tombo vide bakuti ka bilamba yepa yako kuta bilamba na zolo ba likambo ba mama na nga baza na hôpital ba yebi histoire wana soki na pavillon 9 tout ba ko yebi histoire pavillon 9 ya mama ye pavillon 9 ya mama ye na salle donc a so kotika na bureau na bango otuni ba yebi so comme la benga kaka papa nzumu te ba benga Hippolyte ko ba mesana kinanga ozomona alors na yeko vanda complication moko ko côté la maman Diane na comprendre te na komi ko bimisa biloko moko vert na kati ya njoto na kati na sanza biloko moko vert donc na komi pal na komo sala ka ba ok donc lobby donc mutu yo sa tanga bi lobby nga na ko mate
pendant que comme déjà kotambola pendant qu'on a comme déjà kotambola donc nzamba salinga grâce il y en a zoté ya mutu nyonso to ayebi kabuka na bassin azalaka toujours na kondima azalaka toujours na foi ngai oyo ndeko na bino na uti na souffrance kobuka mais pe nazalaki na kondima ke nzambe oyo na kotambola lelo na tambola alors nazo continuer témoignage nanga mbamona moni complication bandinga koko santa makila no pavillon n'est pas mon biloko mo ya vert ba mona ki moyen te ba meminga na pavillon 6 na mama yema kuna pavillon 6 ba bima ati kuna pavillon ba bima kaka wele kufa na pavillon 6 mais nazalaki wana pavillon 6 ba koti singa na koma na sali un mois na koma nzokande nzambe na bonzambe na ye tant ba cheki ngai Cysto4 sonde wana Cysto4 ba benga Cysto4 ba pesa kinga ba antibiotique il fallait ba pesa nga ba sipro na ba metu ba pesa kinga on erreur ba médecin sikoyo tant ba ye siko ba ko pesa nga na pavillon 6 wana tant ba bandi ko pesa nga bazo pesa nga na nini glucose 09 pour ekotaka biloko kolia pour ezala na biloko kolia pour nazali kolia na ngate na vande comme na koti koma alors ba docteur baleka non un mois na coma ba docteur baleka na bango Dieu a fait grâce na docteur moko koti si j'oublie le nom na bossa kombo na mo na tango za koti atuni ka papa yo umeli mingi ezani ba mino ka papa yo kita situation non abibo teli misaina bokende na bolongoli na biloko ani surtout bozwa ina mbetu ba meminga na mbetu pita bakena nga ti na radio bakosala nga radiographie makamyo surtout bazongi na nga aye atubinga tant balongoli biloko bazongi sa su biloko akomate atubinga seringue tant atubinga seringue abenda azana ba pi na kati ya nzoto nzoka ne ba okay na zala ko sala ezali kozalaka ba pi emata e bloqué motema et ça l'arrêt du cœur na kufa alors docteur asali donc aratie tonga na libumu abendi ebimisi bapi batofina mbala moko habité donc wana azosalaka baoki donc ozozelaka arrêt du cœur esalama mpona wana sikoyo sonde nange eza balongoli nga sikoyo na koma alors mbala moko abino nana kisa kopesa te bozwa ti abengi na libanda boza na tia rouge ya moto ayeba toza na bopesa ye tia rouge ya moto mama Diane na bandi komela tia rouge ya moto nazosala nakosenti biloko esala na kati ya nzoto mbala moko batofine ezobima na kati ya Cysto4 batofine ezokota na sac collecteur batofine donc dès que batofine ezokota ezokita ezobima lokola mai nga pe respiration ezozonga so aussi na fungo bafungoli sac collecteur bafungoli na mwa cantine mwa moke tozalaki na obasi baitilisaka na batofine ezokota na kati ezotonda mwa bakebwaka dès que ezosala maka bongo ezosala par jour bazokontinue kopesa nga tia rouge bazokontinue kopesa nga rouge bazokontinue kopesa nga tia rouge donc ti batofine anu sesilaki ezoya combien de jours bon ça à peu près esalaki au moins une semaine à 10 jours, hein, j'ai oublié parce que donc c'est quand il sikoyo bavandi singa docteur a dit ça va donc ba pi sikoyo ici sikoyo son de sikoyo comme bima masuba sikoyo normal ndem te bando bima sikoyo na son de kota na sac collecteur mais docteur a expliqué que tu prends ba pi côté et combien dans nzoto docteur a expliqué ngati docteur soit ça l'erreur a expliquer oti parce que erreur na bango ya manque ba carence à antibiotique donc siko docteur parce que na ki ko comprendre nga parce que na ki na papa na nga pe azalaki munganga comme médical nde ya ki ko expliquer nga après temps na comme na bonne santé OK ozo comprendre siko na comme ko bima libanda na comme libanda na pavillon 6 place na pavillon 5 place na utaki na salle 7 kuna ba yebi kenga na za déjà ya kokufa wow situation na bima ki na ngwana ba yebi ke muto ya kozonga lisuté a okene mbala moko na un mois et demi na sali kuna na pavillon 6 bazongi singa na pavillon 9 siko batinga na salle 5 ozomona tant batinga na salle ba obligé nga sikoyo
Basa nasa sous liquide, na melaka tia rouge na lia kaka au moins à 10 fois par jour. Et puis qu'on lia biloko, il faut lia pomme de terre, na mbisa mai ou ya fleuve. Maintenant, question moko ngena na bosana na makambo zo sala ma souffrance wana nyonso. Moi sna bana bazala ki wapi et puis qui paye pour vous ba frais à l'hôpital. Maman Diane, na pesa ka nzambe merci. Nzambo to sambela azanza. Frère na biso moko sala to sambela kana ye. Ye azoki ba document nanga. Niveau d'opération mbongo basinga na mama emo ba famille ya biso zaki kwa passe ou amisa mbongo wana. Moi si na bana bakina na wana ndako moi ça zala ikoya souvent de temps en temps pour ya ko assister nga siko esenga kinini akotisa ki ba document na SONAS sans kinga na yeba. Asaki azamba jamoko asala ko prix ya SONAS akotisa ki ba document na nyonso tout na SONAS sans kinga na yeba. Après na dernière minute ay ko présenter nga ngo. Qui tala boyeboy kana yuza SONAS mutakusangage na nde na zabu SONAS mutasa ndeki bazabu facture nyonso biloko nyonso to za SONAS yango na lobaka tango nyonso sumoni SONAS wana na pambola ka nzambe toujours SONAS wana kende liboso parce que soki na koma lelo boy famille nange bimisa mbongo te SONAS mutasa la dépense pour nanga souci national d'assurance pour nanga jusqu'à unde na zabu ba dossier nange za kuna ndé na zaba dossier na ngezali kuna nazaki so na eu difficulté problème à muke même ndé na bimaki hôpital na 3 ans na salaki tant na bimaki hôpital SONAS mtasa ko charge na so difficulté ça na kena limité ba pesinga mona kena na gombe na zumbo OK kozuma SONAS mtasa inga charge wana toujours continuer tant comme ba pesio condition ya pomme de terre na mbisa fleuve maman mbisa fleuve yo nga to yemi to ya ngona ça ça OK je go au lit au moins 10 fois par jour au lit 10 fois par jour ata 8 fois donc au lit sur la mukina 6 heures ton zo la mukoli au comme 9 heures au lit au comme 10 heures 11 heures au lit au lit donc on voulait tio zo la les faut ça toujours na tu da kolia pomme de terre ka pour ba bengango sous liquide babengango sous liquide. Après, donc, c'est le qu'on a. Si opération n'a pas l'éca, SONAS a versé un bon. Mais Diana, pour passer à l'opération, premier jour, il y a passé l'opération, Nana Iba quitté. Il y a un chef coutumier qui a proclamé qu'il y a le même cas. Il fallait passer à l'opération. Chef coutumier a lobby yeba koko na yenan ba lobité yeba ko sa l'opération té. Docteur Mbalamona tonga tindi batubaya. Ba proclamer. On a déjà na ko ici 3 ans na mama yemo. On trouve nga ba sa opération ya nini. La deuxième suko ba longola son normal. Normal. Na zonga normal mo moto ezonga penza ki mobali ezonga. Ozomona. Ndenge ezalaki wana. Alors, chef coutumier la billet, bah connaît bah le but témoin bah ça l'opération exacte. Donc quand le docteur a ça proclamé que déjà bah bilo connu surtout qu'il fasse ça la mutumo bah ben en urotoplastie. Opération visa urotoplastie bah opérer mon diable moi bah opérer exact. Si qu'on a déjà né na ça que y ba ma diana qui ça lelo. Donc bah tu bah abandoné dans bête hôpital tellement rumeli mingi et ça ta papa José ta yote ça ta frère. Andako ya sukota la ngate po na umela mingi 3 ans. 3 ans na umela mingi. Kutu docteur atinda ngana bima na tambola ka po na nini po na zwa pe mo pepa libanda. Po quand même na zwa air libanda po na zwa kisi. Dans zo tambolo bimi mais na na sound. Na sound na yo ozo na hôpital. Na zo na koya na la quartier na biso na vandi kuna na vandi pe na solo tantôt na ye na culte na vandi na nga mais na yaka na culte na bino kuna na zana na sound. Oui, je me souviens. Tu te souviens de ça? Oui, na kana culte na bino obo ko sarambo bo sangisi mbongo pesinga. Na zaki na sonde na. Na sonde, ouais. Sans les savoir. Ozomona. Nazoyeba. Ozoyeba. Ouais, to bondela pe ba ça c'est pour bondela siko donc ndenge zalaki wana. Ti papa na lobi ke yeba ko opérer te parce que yeba ko connaît ba lobité. Alors tellement nazalaki abandonné ko abandonné te pona nga benga abandonné te nzambe tatiaki ba tu distance pona na umela ki mingi ezala ba mito ko le sika mo ezala ba frère ezala famille ezala famille muto azala tanga na comment il vivre kaka na ko dépendre côté ka ba bani ba complexe na mama yini
au moins na okima na somi ba sai collecteur na somi ba sonde numéro 18 na ye na ona mama ye monazo teka pona luka moyen de vivre donc malade romoteka kana kati hôpital otekela baninga no ba malade nazo teka siko ba maninga na malade so bazana besoin sonde mbala moko ba juste même docteur azaki so bazana besoin sonde na sai collecteur tantôt mutu musa na kawana ba oya osomba ga ipananga ozomona stratégie na mutu pona luka kaka moyen de vivre en tout cas na kizai na nga mutu te mais mukolo ba proclama kinga pe na benga ki mutu te naza na photo ngo na ndako na bika ba collègue tozalaki na bango nasi bango yozwa mbongo boso ba lebelo ko bakisi nyusu parce que na koma déjà une expérience ngo parce que ngamo na koma ko longola sonde ngamo na zozongisa ngamo na zolongola ata complication ata sali 2 semaines ngamo na longola pour 2 semaines ngamo na zongisi donc c'était ça na koma tellement l'expérience wana ndo parce que souffrance elle est comme ça après 2 semaines faut ça bon donc je te ka ba complexe pour na koluka moyen de vivre na kati hôpital au sangisi baninga 100 francs to sangisi to lié kuna unité zalaka bolingo zalaka to pesita on va vous malade okolia kaka ozomona okolia kaka siko papa wana chef coutumier tant ba boya ki asalo aboy ba yiko proclamer nga ba assistant nga famille yati ba collègue tozalaki na bango ba malade na ko laxo ba collègue so komsu nzamba sumi na ko laxo na ko bani oyo asali 20 ans na sonde oyo asali bo quand même abonga raté nga comme na zaka nga ndi comme na zaki na enseignant na ki serviteur nzambe ye moko frappanga na bosani koloba loba moko na zonga na no sima na zonga sima oui ça permet donc yelinga tango wana zolala bat nous soyez bien na moura na koti koma na kati ya koma na pavillon 6 nazolota bazunga Hippolyte bazunga na cercueil bazokotanga na cercueil bazokitisanga na libu déjà za mutakufa siko nga na kati ya cercueil na nzambe nazokufa kaka bona na saleli hotel eloko moto nazokufa kaka bo na moni cercueil fungwami mbala moko nga na bimi na telemi mbala moko na bimtango na telemi na moni bat mo baye bazunga mibale baye nanga liboso église na biso Crisco oyo baye na mona ba zipinga na drapeau place na ko comprendre que nazaki na couverture spirituelle église Crisco église Crisco etika kingate parce que tant nazaki na pavillon 6 papa nanga José aye baza mokambi na intercession na ba pasteur baza ko tinda bato na tongo intercession na midi intercession na poko mais ba mona ngati mais bazo soutenir yo na prière même bino kuna pe vous allez ko soutenir parce que Jérôme a ko pesa kawana kuna vous soutenir nga na prière tongo prière midi prière pour donc diable azaki na tante diable azaki na chomo kwa usakana azaki na pression pour tout moyen pour ça la pembeni exact. Pour dire déjà comment réservé à Nzambe yemoko. On est qui frappe Nzambe yemoko. À la clama mabe muto au sa musala Nzambe na négligence. Négligence à la clama mabe muto au sa musala Nzambe na bolembo. Ouais, c'est ça. Yango nazo yebisa ba serviteur. Ngai ndeko na bino. Lelo na koma soko beyinga musala Nzambe. Atena zaki na kopi ta ya combien na kotika kopo wana na kena ko servir Nzambe. Papa na nga mokambi na nga yebi. Babenga nga na position nyusu na kena kosala Nzambe po na yebi onga na yebi o conséquence ko yela yo te tant que serviteur na yebi o Nzamba ko frappe nga na zolo bananu yanga ndenge Nzamba frappa kinga na souffrance na moni na passion na moni même cher ezaki na souffrance kasi molimo Nzamba bomba mais na zako souffrir nazali ko souffrir tant que basali une opération na quatre opération na salle d'op pour chef coutumier aboya kinaye bakoko balobité nga na koti na salle d'op tant na koti na salle d'op ya tikali kokufa tant na bini ya tikali kokufa makambo na zoloba ba mama na nga mama nièce mama landu o bazaki ba konzi na nga na pavillon 9 ba yebi histoire na zoba tant kutu ba komona nga ba bandoko seka ba ya makambo papa azolo beja ya so ozomona tant que je na pavillon tant na za salle d'op ba osala ngo opération wana nazo ebeloko te nazalaki kaka koyemba banzemba adoration naza koadore Nzambe nazalaki na koadore Nzambe naza koadore kaka Nzambe tindenge basisi opération na nga batiki nga na observation naza na bafoto na maadi ya nomona naza donc basiki nga na observation nadoraka Nzambe ye moko moto asala ingo opération
il y a urologie. Alors ça c'est un homme de Dieu. Abou azam sala nzambe. Babimisinga batinga na couloir na lali. Nazala ba photo na madia. Naïba qui pété bakanga ba photo. Ouais, ba collègue non bakanga qui. Ba tout cas ba photographe akuna bakanga na ofuta mbongo après. Oza ba souvenir. Bakanga na lali ka boye nazo ko adorer nzambe. Ba longo linga. Ba kenanga na nini nazo ko adorer kaka nzambe. Do ba inanga na mbetu nazo ko adorer kaka nzambe na kumisa kaka nzambe. Après le lendemain on a commis bien. Papa moko a zappé serviteur la salle d'op. Papa na otanga kombo na ye papa Konde soka oyoka na pesi mbote nzamba pambola papa Konde papa on a sa serviteur aye komona nga na sala di yoza penda musala docteur andimi yo na moko tanga koma docteur andimi yo aliki yo za penda musala parce que depuis ba sala ko ozoko adorer ezaka ba mususu ba lobaka biloba lo yo za ko adorer kaka nzambe docteur abi oza musala nzambe oza musala nzambe Ozoma abani ko expliquer ngango siko ndenge na sala ba adoration ndenge ba yiki na mbeto ya na komisa nzambe nazolo bana bandeko oyo bazo ba fracture wana ya bassin nazo ko édifier bango pe bazaka tango nous dans les seigneurs nzambe muta réparer biso ozomona ye moko akoko na lola atindi ba ange na ye ba kiti ba réparer mokuwa wana ebukanaki moi c'était comme ça. Konde na tamboli nde naza muta kondi matin na tambola zana la kisabino ko ndi make muto ya buka na base zanga na tambolaka na vivre ka nyonso tu na sala ka nyonso tu muta salaka mais nazaki na fracture à bassin uzum donc na tambolaka na sala ka nyonso tu muta salaka mais nzambo alingaki te na tambola na chaise roulante ye wana mais ye wana muta tambwisanga lelo naza ko édifier yo mutu oyo oza na situation nga naza nango taila kaka Yesu. C'est ça. Yesu akufaki na ngomba Golgotha. Oyo andimaka nyoko mapona nga. Bongo sete wana babetaki na makolo. Pourquoi ko robela sete wana yango ekota kati na yo e guérir yo. Et puis so bonne sato bana kutambola. Mabadia nzamba za. Nzamba zali papa Hippolyte opération le kana ngona kimia ozonga pe na bonne santé. Bonne santé. Bana pe bazonga na bonne santé lelo mwana kutu jeune fille akanga maka na kati wa fina maka na kati ya mutuka lelo akomi na âge akomi na 17 ans 17 ans wow. 16 ans plutôt 16 ans ozomo alors yango na pambe nzamba mama dia nzamba pambola merci papa Hippolyte après combien d'années pour na osala témoignage na télévision nzamba mona yo vraiment na sepeli mingi. OK, merci papa Hippolyte, merci pe na bino nyonso bozolanda biso tozo papa José papa Hippolyte excusez pour na micro tozo papa José azalaki bongo témoin azalaki mokambi ya papa Hippolyte o auti osala lobi alali na planche à souffrir à tamboli na basonde oui nazo reconnaître papa Hippolyte na kati église na biso assemblée des élus bisika mama Gertrude de Ngonda aza mokambi ayana basonde na ye bato babondela to kotiza pe mbongo po bato balela oui ezaki facilité donc na ebité soki yo olandi yango soko ozoli yango ndenge nini nga na mona ye na yebi santé o azalaki nango à l'époque na santé o aza nango lelo donc il y a un monde qui la bonne santé divine. Donc, on a la bonne santé divine. Pour nous, qui a mokili, oh, jamais recopié sa santé, oh, ya zanango. Et ça m'a désouté, to lia, kana loso, ezate o kwa, kana fumbwa, to soko lia, ndi okoba, tuki mutambute. Et ça, la bonne santé divine. Tout ça, papa José, pour tout qui est dans l'omba, papa José, yo zala kiwana, pour papa Hippolyte, ça, moi, na yo d'intercession. Air de négligence, ya ki yo sala ki nini, avant na kuta na likambwana. Accident. Merci. Maman Diane. Pe bandeko nyonso bazolanda biso na lingete bato nyonso surtout basali na Nzambe bazana koyoka pe na bokebi. Nazopesa merci na Yesu Kristo. Oya pesa biso musala oyo. Po musala oyo ezali pasi po mutu alanda yo mokambi nga naza papa José Diafuka pasteur na kati de l'église Crisco na kokisi 30 ans alors naza une expérience mingi on a former mutu kati nanga ba pasteur ebele babimi mais eloko munene
on a koloba ezali likambo ya couverture spirituelle. C'est ça. Kolanda Tomadas, Aridas, Maman Elisabeth Koradas, Pasteur Samuel de Kanyaki na oba ko encadrer biso. Toyoko zo passer Adelbert Mobobo pe bande ko ebele. Ya solo esengeli liboso ndenge Tomadas alobelaka biso tango nyonso to ezali facilité ozwi musala olongwe na yo kaka na niveau ya C aussi formation malamu te formation ko accélérer mbangu okei mbala moko okomi prophète pasteur alobi eza na ba danger belé ba danger yango nde tozolakisa na ba pasteur surtout ba serviteur ba prophète mutabimi kaka ndenge wana aza formé te il faut une formation et ça l'accélérer te alors Nzambe oyo tozo sambela ndenge papa na ngai Adelbert Mobobo alobaka alobi Nzambe aza camarade na biso te ali un petit enfant te tozo ka Nzambe te camarade na biso Nzambe bamesanaka na ye te na basali na Nzambe mingi na Congo surtout et puis comme en Afrique tokomo mesana na Nzambe tozo mesana na Nzambe qu'on néglige musala na Nzambe un serviteur de Dieu tant Nzambe azolba mon peuple sur qui est invoqué mon nom simili prie et cherche ma face il faut mutona zala mutakoluka elongi na Nzambe poete na kati na musala na Nzambe tozana obstacle monene o ezali Satan lelo yo soki par exemple que lelo yo mboka na mokileza ya kobeba ezali ya kobunga ezali ya kovanda elali point elali penza eloko moko zo sala mate ba nation ebebi presque basali na Nzambe nde baza boter po Nzambe po abikisa mokili na Ezekiel 22:30 azoloba azoluka mutu moko mutu wana nani mosali na Nzambe abondela po ya beta mboka te po guérir mboka. Mais tango biso basali na Nzambe tokomi ko négliger musala na Nzambe tozotala bandimi po bapesa biso bambongo tozotala mutu oyo azali na bozwi po tombola yo comme ça y pasteur comme ça y ancien ba danger na kati na ba Egypte bota ba costume bien alors otonga ba château Nzambe azana ndenge na ye asalelaka alobi vos voix ne sont pas mes voix c'est ça banzela na biso banzela na yete naza na témoignage oyo était ya même ngai moko pe mingi ndeko oyo tellement que négligé musala na Nzambe mingi epesa ngai passe to bande ko sambela pona ye mingi mukolo Nzambe akutanaka na ye ti tanga kota hôpital na bakani zoto azalaki na yango nakenda ko visiter ete ah bon na ye ko visiter tango Nzambe atindaki ngai tango Nzambe atindi ngai na ke ko visiter ye tango alobi ke ancien na biso moko wana ki papa Nsimba ake ko visiter ye alobi ke non il faut confesser tango ya se repentir à confesser ndenge a négligé ki musala na Nzambe po Nzambe azalaki ja kobongisa ye te akoma mutu moko akoteya ayebisi bino betape ebele te na kati na hôpital général azalaki évangéliste monene baza kotia motema aza koteya na pavillon mobimba mais ya kolala ya alamuki déjà tango alamukaki atelemi aza kobina azobeta mbuna na sonde bato bazokamwa ozomona Nzambe soki alingi ezali te ko fosala masumu soki ndenge nini ya kofinga komela masanga kindumba nini po abeta yo te mais eloko eleki ko négliger musala na Nzambe oyengango nde bendaka kanda ya Nzambe koleka moto okuto asumuki afingi asali boye excusez papa José posa nango na basala ya Nzambe mosusu bawasalela bango Nzambe na solo te tozomona bafaux pasteur baza ebele me bazobetama te bakutani na baka oyo papa Hippolyte akutani nango te le contraire bazotambola na bagrosse caisse baa na bonne vie baa na bonne santé église ya monene koleka Crisco voilà omoni place wana place oyo mpenza ezali ete
basali ebele même na Bible mingi Yesu alobi bazobelela ngai Seigneur Seigneur baza yanga te. Oza comprendre? Donc mosali na Nzambe oyo abengami oyo Nzambe abengi asalela ye akoko zala na ba coloration nyonso wana te. Okanisa te ke full mutu soki aza na full te aza mosali na Nzambe. Mais sambela otala ye okomona miso aza na nyoka ozomona miso dragon discernement esengeli biso bandimi bayeba kodiscerne kosenga Nzambe epai nga nazokende lakisa ngai mutu wana aza ya yo to aza ya yo te nga nde na église Crisco nayaki na église Crisco nayebisaki Nzambe lakisa nga soki yo ozalaka kuna. Ça va papa José, nayebi ke ozalaki te mon lobi ke okende kotala papa Hippolyte kaka mokolo oyo Nzambe alobaki. Nayebi te mpo tokomi vers la fin de notre mission, message ni okopesa na bana Nzambe na ba pasteur to en général bana Nzambe o ba osala mosala Nzambe avec négligence. Donc bana ya Nzambe to bite ke ba pasteur oyo ya keba keba ba sali ya Nzambe, bana ya Nzambe o ba osala mosala ya Nzambe avec négligence. Ya solo message eza monene eza oyo na koloba ngona mokose. Tango Nzambe azoloba peuple de Dieu. Na kati na peuple de Dieu eza na ba groupe. Na kati ya peuple de Dieu toza na ba oyo bazali ba croyant oyo bayambi Yesu Christ kola mokonzi. Sima na yango toza na ba fidèle oyo baza na foi ya Jésus Christ. Sima na yango toza na ba ndeko oyo babengi bango ba disciple batoyo ba enseignement ya Yesu Christ pe bango pe bazali ba disciple. Bakomi sikoyo batoyo bakomi baza na kati ya groupe wana bana na Nzambe ya peuple de Dieu. Mais bana na Nzambe nege 1 Jean 12 elobi bazali batu oyoyo basalaka lisusu masumu te. Mwana na Nzambe akosala lisumu te, mwana na Nzambe akosala ndoki te, akosala magicien te. Boyo nyonso na foko dongola bango baza bana na Nzambe te, ata asali full ndenge ata tie miracle ate loboko mutakoyi batu babikisa bazu ba guérison ndenge na ndenge aza mwana na Nzambe te. Sima na yango nde eza na batoyo babengami ba fils. Donc mutu alongwe mwana na Nzambe akoli azwi maturité spirituelle ayebi ko maîtriser musala na Nzambe kosalela ye pe ye mutu wana oyo akomi fils jamais akoki kobunga, même enfant de Dieu akoki kobunga te. Soko moni na 1 Jean 3 1 à 10 kuna komona ete mwana na Nzambe a continuer à pratiquer ma sumu te pour na yeli sumu eza accident akosala 5 ans 10 ans nana finga te mukolo ya kofinga eza accident asengi bolimbisi tambo ipo tozana na kata mokili yango yango wana conseil ezali ete tozala batoyo ya kobanga Nzambe mutu abangaka Nzambe alingaka batu nyonso tu azaka na bolingo na Yesu Kristu azanga bolingo na baninga nyonso tu yango wana ezalaki loba na ngai mpona kopesa bana na Nzambe mais esengeli kozwa formation appropriée po ete okufa te ozwa accident te ndenge ndenge Hippolyte akutani nango et puis couverture spirituelle c'est important nani yango azo couvrir yo yango wana moni napesi mbote mingi na mama na biso Gertrude Ngonda na papa na biso Samuel Kanyakina pasteur Raphaël Vubu et ba passer rebelle bandeko rebelle moyena tanga bino ezate. Merci beaucoup. OK, merci. Comme dans la sous émission papa Hippolyte ozana ba mboto kopesa. Comme na souka nabi que témoignage oyo édifié bana Nzambe nyonso tout bezo kolandanga et surtout ba abonné à Diana Tentative nabi que un témoignage oyo esali bino bien et baki en plus na ba vie na bino pe na ba foi na bino. Vous allez toujours brancher et puis vous s'abonner, vous partager témoignages, vous partager massivement. Les grands Saoudiens, Michel Lenvo, vous partagez, vous partagez message partout. Ma mère génie, comme un téléphone, on a de l'eau lien partagé pour édifier le peuple de Dieu. Papa Hippolyte. napesi mbote na bana na ngai nyonso tu oyo tosalaka na bango sina ko baza vivant napesi mbote
na bango nyonso tu napesi mbote na bandeko na nga département intercession otokobaka na bango ntango nyonso to kosambela bango nakotanga kombo te napesi mbote mpona bango napesi mbote na mama na nga Ngonda Nzambe apamolo mama naningako mingi ata tozomonana te mais en tout cas ozalaka kaka napesi mbote na pasteur Adelbert. Merci beaucoup. Voilà, c'est la fin de notre émission. Je dis merci à Ne Jamais Trahir le Coran qui est toujours derrière la caméra. Je dis merci à vous, le number one, le directeur financier de Maison Mère, bienvenue, bienvenue. Je dis merci à Moyaya Chéri, Yaba Jopuna, Yada Siki, Alabatumoko Bia Makasi. Je dis merci Nabino Nyonso Obozu, occasion à Kolanda Bisso. Le grand pétrolier de Dallas, Jube Koumalouta, ce qui message est comme Lio. Yo za abonné à Denatenta TV, yo posa abonné, to ozo s'abonner ndengo lundi témoignage oyo, zoa yango partager yango massivement. Eza makambo ya Nzambe, eza makambo te o ya pututu ya mbilinga partager pour te Nzambe wana azolokumu. Restez toujours branchés sur Denatenta TV. Rendez-vous très bientôt avec un nouveau numéro. Je vous aime beaucoup, bisous et puis bye bye. Votre chaîne d'actualité et d'information.